A partir ya wana nde babengelaka nga mbila ya nde akwei na foyer. Sikoyo le ya nde akwei, bayaka bambila mwasi na bambila mibali. Lere bakwei discussion kaka ndenge ezalaka, oza mpe mwana moke, gamin, oza no mwana moke, ndenge ezalaka kaka ba par erreur. Eza te ke nasalaka yango exprès, par erreur nabeta mbila mbata, par l'erreur, erreur, omoni ba erreur nde ezalaka ko. Donc bango mpe bagravisaka likambo, eza erreur moko fale abeta soki collègue na nga, soki ni ba ezwa mbila. Nazalaki mpe mwana moke, lere ezwa mbila, bakendaki bakanga nga, bakenda nga na garde à vue. Il fallait siko tosamba na mbila. Nazalaki mpe mwana moke à l'époque, na nde mpe naya kolongola nga na foyer. Nakenda na nga mpe convocation eye na foyer, esengi ke la convocation ye na foyer, nazala su na adresse wana te. Nakenda na nga, ah, yango bakondanaki nga par défaut. Boyoki, peuple congolais, bakondana nga par défaut. Nayaki te, bapesaki nga 15 jours ya kosala prison. 15 jours na ngai, nasala nanga prison nga 15 jours te, ezalaki na mosusu amende ya kofuta. Donc nazalaki na 15 jours ya prison na amende ya kofuta. Mbila wana naya, nakenda na ngai mpe te. Bon, bakondana nga par défaut, etikala na dossier. Après naye kolongwa foyer 2004, na nde nabandaka bavol étalage na ngai, na nde bazo yo kasi na bavol étalage. Bakanganga te, bakanganga mpe te, bakangaki biso, bakangaka biso mpe te. Oki oyiba, bakangi yo, bakoti yo garde à vue, mbila koya te, omoni mpe juge atiki, okei bongo mbula nyonso. Juge ando omona te, naza na condamnation ya 15, ando omona na yango mpo bamonaka eza intéressant te, eleki déjà. Bando omona mpo mbila okanga na condamnation na nga 15 ana, tokopekisa ye awa, akangi, akoti nga boloko. Bongo awa toza na moto oyo, so l'état décide akanga oyo, toza na eloko biso tokoloba? Ata bino moko, mama, likolo na yebisa bino deya, likolo ezalaka Nzambe, na se eza l'état. Obéissance, olinga olinga te, l'état soki alobi akanga yo, akokanga yo. Loi, c'est la loi qui domine tout le monde entier, c'est la loi. On doit de respecter loi, parce que soki loi ezalaka te na mboka, mais la mosusu bato bakufaka pamba pamba, mais la mosusu bato babomaka bomaka bato pamba pamba. C'est la loi, on a droit de respecter la loi. Et na loi, yanki azalaka te na loi, moto ya makasi azalaka te na loi. Devant le juge, oza pamba, il faut kitisa motu na yo na se, il faut obéir. Naza pamba devant loi, naza eloko te, ni tata na ngai ni mama na ngai baza pamba devant loi. Eloko ezaka likolo ya loi eza Nzambe. À part Nzambe na se, Nzambe likolo azosala loi, na se Nzambe likolo azopesa, na se c'est le tribunal. Donc yo moto ozolanda nga, mpo koma lelo na makambo nga nazwi te, botambola kobanga loi, kobanga Nzambe na kobanga loi. Faut respecter la loi. Oyebi ke loi elobi boye na loi, kosala te, kosala te. Yaya, bolandaka loyenge te, po boloko wana ngamu nazobeta yango mage eza bracelet batienga lelo, honneur ya Nzambe na omona bana na nga boso batindaki nga nde bajaloux, balingaki nakende kuna. Mais toza na bino boye te, mais naza souci nga na kosala 2 semaines na boloko te, na pete bacâble. Boyebi te, mutu so ebeba ya mutu oyo ndenge ebeba boye, mutu ya bordure oyo ndenge ebeba na boloko lisusu, ese nakoka kogérer 4 murs wana ya moke? Natalaka, nakokoka? Nakanisa mpe naza mpe mama bolingo, nalingaka bana na nga makasi. Nakovanda, nakoka kovanda kosala une semaine namona Trevisi te? Ese nakokoka ngo komona Ornela te? Eske nga nakokoka likambo wana, komona Britney te, ata Trésor na nga oyo nazomona ye une semaine te? Eske nga nakokoka bokolalela nga mobali na nga? Bafia bandumba wana bozozelaka nakende prison po bando kobengela nga mobali na ngai, boya kolalela nga Trésor. Yaya, ko bolingaka Trésor neti bokufa. Yaya, nazosenga Nzambe, bakoya kolalela nga mobali na ngai. Yaya, ko balingaka nde mobali na ngai, balelela nga mobali na ngai neti bakufa. Wana bato bamosusu nde bamosusu bazalaki wana, akende kaka oyo kuna azoba ngai nakozwa Trésor, oyo kuna azoba ngai nakende koyiba saki na Louis Vuitton, oyo kuna azoba nakokɔta na ndako na baLouboutin nyonso nakozwa. Yaya, natikela bino mobali, natika Sergine, ah, bo gentil te, natika luta zinga motema robi ngele mwana mama na nga apose nga perruque, tozoseka. Tata de wesh, j'abandonne mes weshi. 2 semaines ezalaki ebele te, nadoki mbala moko, bapesi bino sango apeta kuna, akoma na hôpital na bacicatrice ya balingaki bamema nga nde mpo bacicatrize. Yaya, balingaki bamema nga nde mpo bacicatrize. Yaya na ngai, nakende nde mpo bacicatrize. Yaya, wana ka bamédicament wana, nakobima na nakobima, mutu ekomi nga, tala mutu ekomi nga lokola lokolo ya lokolo ya mwasi ya poussette wana. Nakomi, tala mutu, nakomi kingo lokola mopende ya mwasi ya poussette wana. Boyi mwasi ya poussette dala bolokolo poussette wana, nakomi kingo nango ekomi lokola lokolo na ye. Eyai, aza lokola batya ye formule. Mama, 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 otala rianta kuna. Alataka duduni. Tala Ariata masoko duduni. Ariantao duduni. Bomeka bebe Lilia ya. Bomeka bebe Lilia ya. Naya kotia ba voice oyo oyo nabombana nango ikulu etikalaka naya kotiela bino yango. Nazala na provision na bino la Chine. Ikulu afinga bino mabe. Eh. Ikulu nabi eh. Yo, lokolo combinaison. Boni basango ya tribunal ya Marlène Ntesa. Nanu ba convoquer yo te eh. Zelo koyoka ndenge ezalaka. Lokolo combinaison kuna omona juge akoyo oza mukanda te yaya. Yo kutu juge akolobaka mbala moko. Moni yo juge juge ako décider lo mbala moko. Euh, madame lokolo combinaison alias Atula bon alataka couche ya doudoune. Allez, toi tu vas pas faire les peines, toi tu vas pas faire la manne. Allez, toi tu retournes dans ton pays. Yo yo kozonga yo bako refouler yo. Lokolo combinaison. Omoni tribunal oyo koleka. Okozwa refoulement. Yaya nakolala lelo libumu na se. Yebaka na bako convoquer yo na koyeba. Oza na plainte ya makasi kuna eh. Yaya yo bako refouler yo po yo mukanda te ya, ya un mois oza nango te. Ata ya un jour oza na mukanda te. Munoko solo pe na garde à vue expliquer mbila nini? Français po oyebi te. Likolo nango oza pe bourriki. Likolo nango Charlotte atanga te. Koko sompo atanga te. Sikoyo okosuka ndenge nini? Bako refouler yo eh. Yo mukanda oza nango te. Biso toza na ba mikanda ba 10 ans. Hein? Biso toza na ba 10 ans. Nga azaka réfugié. Pona ko ba na sans papier te. Nga azaka ngunda. Ana 10 ans. Chantal Bola. Ye. Oh 10 ans. Mokambi ekolo mapata. Na bomba ngo pona ta bozui etalinga. Bosala ba capture. Ata botie bo publier. Eza nga. Eza nga ata bo publier 10 ans. Esala 2000 combien osila? Soki 2036 10 ans. Chantal Bola, bofinga nga ando voyage, na voyage nde na poami na mbila, na voyage poani. Na ozela na sisa mamu na no pa mbila. Na ke kisasa, na ke Chine nde baninga so bakenda Chine, ndenge nene ya kelokela kendaka Chine, na kende te lokola boni yaya. Nde ba beauté divine so bazo kende Chine, nga na kende te lokola boni. Naza na mukanda ya 10 ans, bosala ba capture, bo publier na bino mukanda na nga. Bo publier na bino mukanda na nga, j'en ai rien à foutre. C'est mon identité. Oza pe esika okobetela yango chèque te. Eza rouge. Okasi so opublie yango beta chèque naza fiché. Yeleo naza na mukanda yaya. J'ai d'identité à part na nga moko na ngunda bana tout baba français. Ebandi na yaya liboso ti na suka. Bolobaka babotolanga mukanda te. Luta zinga motema kobingela yebi ngai mukanda na bo publier na bino mukanda na bosala no ba capture bo publier na bino botya na bino je n'ai rien à foutre. Est-ce mutu ma omi bokosala grimace Chantal Bolanga mutu si ezika nga mutu ezika nga deja na sidi eya ya le babomaka Neston babomaka nani babomaka Lumumba tokufaka na sera tokufaka na Lumumba mutu moko oyo bomonaka eza nzoto nga na Lumumba si tokufa bakunda biso ye 10 ans mokanda ya makasi nazalaka réfugié politique naza na passeport ya bafrançais ya bangunder na lokola yo te okende ambassade opesi 250 passeport ezonyokama mpo eya nga na na passeport rouge na voyageaka te nasisa mama na leta mpo nakoma voyage nazala libre allo Comprenez? Donc fermez la gueule. Karine azoluka eloko oyo. Karine oza oza na mukanda oyo te na réfugié politique. Karine aza na mukanda. Karine awuti Kisasa aye akanisaki na poto mukanda eza ofele. Alingi kaka ba bordure. Akanisaki bordure epesaka mukanda. Tokende, tokende. Tokende. Henrietta alataka kusha dudunu ye mawa. Henrietta atika kosuba mbetu te o oh, mawa. Akendaka classe. Henrietta kizengi. Henrietta. Henrietta mpe baodeklare autiste te. Yoyebi te na poto ezalaka ata mwana aza na gafe ya moke ya koloba. Badeklare handicapé. Boyebi te na poto soki nde akoli akoli adeveloppe ale sine handicapé ane elongwe bo boyebi te na poto na poto atokateli linzaka oza handicapé c'est comme ça atola mboka loin Henrietta Tidela alataka kushi mwana mutu munene akolaka te piki me Mwana na piki me koko nsompo na koko nsompo na koko nsompo na age nene aza mokuse Henrietta aza su mokuse mwana azanga tata tata abwaka mwana mwana aza abandonne nasola na tata Henrietta ti lelo Ivy Kule apesa ye nga courage Karine basundolela ye mwana soit disant numero 1 yo ozalaki numero 1 mofu ozala na mobali na ndako na mwana te omona ba Beyoncé nde bakendaka nango te tala moninga Rihanna tala Rihanna soit disant yo numero 1 okumisaka yo moto oza yo moto oza yo moto oza tala Karine azanga azanga tetation ba maladi oyo nga nasalaka na poto nakendaka na sécurité so so naosala mutuelle so naosala te nete mutuelle naosala te na prisonnier so nabeli ofele ta carte vitale kaleki be q aza norme te na poto Karine nga aza norme tala oyo carte ya silicone tala oyo nafuta 6000 euro carte ya silicone tala biso ba silicone ezalaka na ba carte yaya Karine yo lokolo combinaison oyo tosala mabele te omoni oza complexe Chantal Bola oyo tosala silicone bato tiro mabele. Lokolo combinaison awa ah, oza saka bajuja oyaka mabele yana ekweya olokwa paipai babimisi mai na kati oyo totombola mabele complexe mele boya kofinga bato asala mabele mabele ya plastique me yo yo tosala mabele lokolo combinaison bouriki oyo tosala mabele te ya botapotele biso live lokolo combinaison bouriki oyo tosala mabele mokolo alata sengle wana ya, ya mike wana mpo olakisa biso ke mabele noko toyei kosala batiro oyo mabele me ekokana kaka na yanga te bouriki asala mabele maza sans papier imbecile baninga baluka ata mokanda kende kosomba ata identité ya kosomba imbecile mwana mbwa charlotte mbwa charlotte mama ya mbwa ofinga charlotte te mpo charlotte aza nani mwana charlotte aosala bamasumu ya butu mwe bofingela nga mama na ngai butu mwe atanga mpoka nafinga charlotte te etula nzombo ya charlotte niama imbecile va kasi bordi nde bapekisaki bordi nayebisi bino mwana mbwa azanga mokanda tala tala yanga yango 10 ans nazela peine nanga esila nake kisasa tala carte karine lakisa biso carte otosala mabele te lakisa biso lokolo combinaison bourrique otosala mabe moto mwa bakomplese bino nyonso bolanda ngai ye olandi ngai ye ofingaka biso awa ozofinga biso ma otosala ye obosani koyebisa mpona olakisa hôpital te le batiraki yango fo olakisa hôpital complexe niama kanda oyo banda kobina danse ya, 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 ya maestro wana tomona tolo eza te tolo papier mabele chaussette lokola chaussette abandonne si mabele ozalaka na mabele ya poussière ya lingette tala libele papier lokola lingette omoni batomboli yo eh? omoni ke mwasi fo azalaka boye eh? batomboli olandi ngai complexe niama imbécile nengre makaki putaputa galayo fils de pute niki ta mère niki ta mama niki ta nkoko sompo mwana ya mbwa fils de cafard imbécile yo kasi oyebisi yo po outi outi kisasa oyo poto kasi okokoka nanga yobi mbula nga nasali poto oyebi ideologie nga nango na poto imbécile sans papier niama mama azanga mokanda yango moto adeklaraka rianta bakopesa mokanda te imbécile niama mbula bele nyonso yo oyewuti poto oyozwa nde mokanda lelo soki bakopesa mokanda lelo fier retarde niama mwana alataka duduni alinga bazolatisa bana bapucha bapompes ya ye ariata alataka duduni no bozalaka audace oya kofingaka bana bato T'as fait, je mets les sandwichs. C'est bon. Il y a la carte là. Merci. Vous comprenez Henrietta, bino bofinga, bino bofinga la boza na pansa na caméra. Wana malobo bino bofinga la Travis bino. Bino bofinga Travis, Travis aleki Henrietta wana kitoko. Henrietta botiaka filtre. Henrietta botiaka ye filtre. Yo, Henrietta aliaka filtre. Travis aleki Henrietta wana kitoko. Hein? Mwana bino na batiaka ye filtre na kitano téléphone boye. Mwana bino bokotiaka ye filtre wana. mwana filtre l'enfant de filtreuse mwana ya filtre papa aza mwindu mama mwindu bobota mwana pembe esi bomona wapi mama molai papa molai bobota mwana mokuse riata ompiki me abima na sa makolo ya ndoki ya mondo obimi piki me mwana apiki me te mokuse nazwi ya nani mokuse mwana na riata wazi mokuse ya nani piki me mochua mwana demon alataka pampes tala motu monene batelemisa rianta oyo batie trevis bakokani nde baza bao mibale bakokani boyebisa so bakokani imbécile fils de motu monene niama bino boexplike bato nini ndenge oexplike nini yo karine ngo explike nini mwana alataka duduni grand duduni na nsima asumbaka na bili asumbaka na kuchi mwana 3 ans yoka honte biso bana poto basumbaka na ba 3 ans te biso bana poto bakendaka classe obandi déjà propre fo mwana azala déjà propre bien avant fo mwana azala propre bongo explike bato nini yo yo vanda na kiti opesa nga bonne chance opesa nga au revoir amerdaka biso na etene amedaka mama na yo mpe amerdaka tata na yo akufa tata na yo mokonzi akufa pola mikuwa ebima namerdaka yo na manke yo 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 komi mobali na nga imbécile yo komi lokoka tata na nga yo komi bana na nga mpona ke manke yo demon imbécile ozalaki komona nga na fleurite ozalaki bamona nga bakangi nga mpo ovandisa oyo ovandisa makolo wana ya mabiata mpo banda koloba nalobi omoni e omoni nzambe aconfondre yo aconfondre yo la chine bachinois nga na bino kaka boye nga na bino me mikolo omoni neti nalobi yo boye soki oye natumbi yo lisusu ambalo soki oyo natie baaudio oyo etikalaki nabwakeli oyo baaudio oyo etikalaki soki osilisale namoni mm, alinga diembelanga mpo okoma odiembelanga na, na, na base oyo eza madiembelana oyo okoma odiembelanga yaya oza so na succès te longo odiembela chantal bola yaya kende kofinga bamusicien osi ofingaka tika mpe vie ya chantal bola tranquille babaki motu motu asala makambo na ye ozoka te ngai natika na omosala makambo na nga balobaki motu na motu asala makambo na ye Manike de John alobaki yango te. Chantal ndo fulaka Karine. Manike, na fulaka ye te mama na ngai. Akoma nde traumatisé. Alobaka moto akomatisela ye ikuli ya kimi internet na matisela ye tata ya bana ne ti lelo aza na relation na ikuli. Abengaki nga apesi nga courage. Oyoki? Ndoki. Ba chinois, ba live bobande kosalela ngai 6 heures à 6 heures. Bosuki wapi? Champagne bofungoli te. Botumbi brochette te. Botumbi ntaba te. Botumbi ngulu te. Eyaya. Fete eza te ya champagne. Natika bino nasalaka makelele te. Nasalaka bato makelele na TikTok te. Kaka bino nde natiaka bino mal à l'aise. Mpo na matisela bino likuli. Mpo Karine yo sala ba rando lokolo combinaison sala ba rando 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 ba rando. Mais moto asukisi yo lokola nga nde aza te. Yango obangaka nga. En fait obangaka nga. En fait eloko nga vérité eza bela Chine abangaka Chantal. Na bato nyonso babangaka nde nga. Po nga nde monakitisi mama na bango na zwi ye na bambi ye pa na kotisi ye na wese na bendi chasse d'eau na bwaki ye po ando mona na danger nde wana aza ne danger te mwa bibwa moko nga na kotela kotela ye na defanda mwa mutu moko nasalela ye mwa sécurité bato bakoma kobanga ye par rapport na nga mutu yango mpe alingaka dekone nanga mone na kiti mone na buka yo mapeka mone na buka yo mapeka soki mpaka makambo ya mwana na yo oza na devoir fo mwana na kushi mwana fo ayeba kotanga ayeba kolongola nie mwana fo azala soin azala propre mwana alataka kushi ti lelo mwana 3 ans ye nde aza autiste aza bipolaire ok yaya eh, po so totie ariata na, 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 na trevis mutu moko yaya la chine mutu moko makambo eye na vie ya trevis yango eye na vie ya riantao retard de parler riantao aza nango mais biso nde tochangeaka mwana couche ayebaka deya couche bien avant azalaki kizengi ti na niveau oyo te mwana azolata couche na 3 ans yayaya donc bosilama bokanga porte ya ndako na bino soki nakota na ndako na bino te naya kodétruire bino te soki nakotela bino na ndako na bino na mafinga naya kodétruire bino na mafinga te boyebi nga te boyebi nga bosandi sambla yo bino na bachinois boyebi nga nazangisaka bino mai na makila eh? boyebi bobimisaka basoda nyonso mo bobimisi basoda nyonso la chine kao nalalisa basoda la chine bobosani minduki te bobimisa na la chine bobimisaka basoda nyonso barepondaka basoda la chine bachinois te mpo baza eloko te mama deja alala kao bongo basoda basala bango nini toboma deya bato yo nyonso toboma bango nyonso bakufa mutu kaka koma kaka topesaka apema koma apemelaka sonde atake mawa kaka nde mama ya bino lokolo combinaison yayoka se bosangani bino nyonso bosangani bokasi bokoka lokolokolo sapata nzambe bokokoka te bokokoka te yaya la chine tombe et tombera toujours ok yaya mbala ya suka karine mbala ya suka lokolo combinaison akokotaka makambo na nga mbala ya suka oyoki nzambe na emilie bino eh? Okofinga ngai okobongola maloba yes naza na nzambe bokobongola maloba bobongoli maloba eh? elongo 10 ans prison eh? bobongoli maloba eh? bobongoli maloba eh? bobongoli na tala bamosusu kuna na besoin otanga bakombo na bino te eh? Ba mususu kuna na besoin neti ba mususu na donc nga boza ba bordi na taka bo peser te solo na niveau nga na koma benaki tanga ba komba batu mo ya pam pamba na sala ngo te yaya na sala ngo te eh yaya nga Chantal Bola tata de Didi Stone Didi Stone abengaki nga lobi na téléphone pour la première fois Didi Stone abenga nga na téléphone pour la première fois Didi abenga na téléphone Didi Stone bongo nakenda kotutana na bino eh yo Didi Stone a composé numéro na nga Didi kino ko boma bino jalousie Didi Stone a composé numéro na nga Didi Stone abengi ngai le tata de wesh le tata je remets bon français Didi Stone yo koka français wana nakoki yango te bonjour tata c'est Didi Stone tu vas bien tata félicitations Dieu te garde on est ensemble tata t'inquiète pas pour le bracelet tout ça là t'inquiète pas il y a moyen de manger Il y a moyen de tout ce qu'on fait. Mais tata, arrête un peu de, de conneries. Et c'est non, ma chérie. L'histoire, c'était l'histoire de longtemps. Je fais plus de conneries. J'ai des enfants, tu connais toi aussi, t'es ma tata dit oui, tata. Je sais. Reste comme tu es. On vous, voilà, français Didiston, on, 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 on vous kiffe sur les réseaux. Vous êtes des tata de Didiston. Il faut soyez très sage, tata. Je dis oui, Didiston. Merci, tata. Bonne soirée. Ya, ya. Didi abengaki lobi ko Didi. Didi. Mourinho le chouchou de sa tata, Sempiro le chouchou de sa maman, Didi le chouchou de sa tata, Didi le chouchou de sa tata, oh oh oh, oh. Didi Stone, écoute tata, Mourinho, Écoute tata. Sampiro. Écoute tata. Nasoleka te na Sampiro te na Muniru te. Je parlais hier avec Didi Stone, star ba star. Yo za na niveau sona Didi Stone na téléphone yo mbolina. Wana niveau sona Didi Stone na téléphone Didi azalaka na babwebwe. Na soli na ezalaka na soli na bwebwe. Nasololi na bwebwe. Yo, oza numéro de distance na téléphone non? Le boya koganga wana eh, eh, ngai nga numéro 1 carnet d'adresse etonda carnet d'adresse yo oza na carnet d'adresse ya didiston oza numéro de distance yo oza na queen oza na mami la queen yo oza na kingasa na suka yo oza na passeport rouge wana red wana ewaso esana na chine bwana bato matanga no kombo bwana bwana sandra yo wana tinda masasi soda makasi ya loboko moko bwana ye raisa nani faux compte na nga mosusu raisa bomata bopesa nga kombo ba faux compte na nga oza na ye yo yo oza na kibokoshu oza na rando verite mwana yo oza na matalana news yo oza na lido news bino boza na bango yo yo oza na mami la queen oyibeli ye wapi olokoti ye wapi okozwa ye nanu wapi yo oza na nadini babu sia alo eh. yo oza na raisa kenge faux compte soda, lo, soda lokolo moko oza na raisa kenge yo yo oza na tinda masasi fidèle au poste ozibeli bango wapi leo olobaka ona na carnet d'adresse carnet d'adresse ya nini alo ah? mama fefe yo oza na mama fefe wala bakombo nazobosana bazobenga yo oza na mama fefe yo yo oza na cousine asalaka traiteur yo oza na cousine afandaka na, na nini na nini na, na créteil pompidou asalelaka bamusicien traiteur asalelaka bastar ba traiteur oza na ye yayaya yo oza na clara de london mama sese mwasi atika tai na defaut mwasi atika saka dior na defaut yo oza na ye Allo eh, yo oza na mama sese Constance leki na ngai leki ya moto mama sese Constance oza na ye atanga to ebele yo oza na mama sese Clara de London atika atika tai na defaut eh, yaya atika saka dior na defaut oza na ye yo kasa ba chinois ba bourrique bozaka ba bourrique na ba bourrique na ba chinois boza na bata malonga à part mu Jacques na bino boza na bata malonga bino na mwana mwasi bato bobwakaka Bernadette Masengo eh bino boza na bato na na chine wana baburiki bamama bachinois na mama na nga moko ya, ya chinois azalaka na, na, na swisse mama mama oto ndo oteka babiloko na baversas mama na nga aza très simple nabosani nkombo ya mama na nga mwasi wana autaki kokufela papa ya biso mama moko malamu ya bachinois be mama je crois que mama autorité be mwana membre c'est ma sœur aussi omoto apesaka confiance te apesaka confiance yo yo no obetela to carnet naza na carnet d'adresse na na carnet d'adresse carnet nga bela na carnet d'adresse eh nga ya makasi yaya yo oza na mama Myriam Majabu mama Myriam Majabu nga mpe nakota na kati ya Majabu oyebi te carnet d'adresse mama Myriam Majabu yeleo oza na mama Fifi na kati ya Katanga yo oza na mama Fifi nazotuna yo te oza na bango oza na mama fifi loba soza na mama fifi te ndoki moto ya misala mabe moto ya demo demona ye oza na lajoi kabelo mwasi ya mbongo ebele mokonzi ya bameshe lajoi kabelo yaya promotion lobi promotion lelo tobotama na promotion tolalaka na promotion la joie kabelo moto ya bameshe yaya oza na bango bokoloba la joie kabelo yaya contacte la joie kabelo eh, la joie kabelo esika tosalaka bapublicité balobi ye moko boss la joie kabelo tolalaka na promotion tolamukaka na promotion mama la joie kabelo motema ya jeje motema ya papa na biso ajani boss de boss yaya la joie kabelo oza na ye oza na Fanny Kembo lipasa ozwi ye wapi wana BBC Dumi olokoti ye wapi yaya mama la joie Kabelo ozwi wapi ozwi koko Constance na nga mwana na nga ma koko ozwi ye wapi yaya la joie Kabelo yaya toujours obeti bordi obeti pordi okoti publicité ya bokende toujours epa la joie Kabelo ba meshi yango nde makambu nde meshi meshi nde makambu yaya Mais boyebaka nazozela nyonso esila nasisa bapeni na nga nasisa nyonso eza na mokolo nakoya kovanda na obeta lisolo ndenge ebandaka ti na suka nga nakoya kobeta lelo te lelo te yaya nef mois ça passe vite bosaka neti papa pade atyenga zemi nazokende kobota na maternité allo merci ozo comprendre voilà lokolo combinaison esui yo esali mpasi échec. Echec na ba fille nyonso ya réseau sociaux lokolo combinaison echec azanga mobali. Balokotaka eka mokolo obima na petit mwa saper. Echec lokolo combinaison. Oza echec mama no abala te tata no abalaka ye te. Mama no mwasi ya makangu ya echec nga mama na nga babala nga. Donc ko comparaka nga na yo te. Yo ko souhaiter nga bonne chance. Oko manquer biso tufi niama. Ozo koka kolongola dudu na yo tia na, na dudu no mwana no alataka na se ya caleçon. Ozo koka kolongola ye te bourrique mama aza kaka internet internet. Aozwa ata temps te ya kofu ya kokomisa mwana soin. Mwana akendaka toilette, mwana akendaka kosala ba pipi, mwana ayeba toilette soin. Ozozwa kutu tala yango te. Merci ma koko Constance leki na nga motema. Eh yaya. Arianta wana mama ozozwa tante mama bourrique eleki ki bourrique ala donc azokoka mame na lobi eh bongo soki mama akoki kosumbisa mwana te mwana akoma classe bongo Charlotte mosala nini Charlotte osilisi ba verset nyonso ya Bible mama osilisi ba verset nyonso ya Bible mwana bongonaka te na place otangaka nzambe ya satana oyo osambelaka Charlotte soki ya lokuta soki ya solo mama Charlotte kende kokotisa Arianta wakende ayebaka toilette Eh? Soki mama Charlotte yo po yebi toilette te, koko sompo, musala koko sompo nini? Mukolo koko sompo faka lokotaka bilamba na nzela. Musala koko sompo. Eh? Faka na kolokotaka bilamba na nzela. Nalobi eh na place ya Henrietta wana soki bozwa temps na ye te mama, mama, mama mutu ebeba akoka kovandisa mwana na toilette te bongo koko sompo mosala nini akende kolokotaka bilamba na deuxième mai koko sompo toyebi koza deja bipolaire bakoko soki akomi bipolaire esalaka ebon koko sompo yo mosala okende kolokotaka bilamba na deuxième mai donc mbala ya suka mpe mbala ya liboso eh? bachinois ngai na bino toza na problème ngai na bino tiliwa Kaka ndenge bokomona soki botumboli nga na ye bino bokokima kaka o oh, menance moko boye bokozwaka yango te ya nanga moto ba menance te piège oyo bino bolinga bokotisa nga ya nanga vero mangoi piège oyo bino bolinga bokotisa nga mokili mobimba lobi emonaki piège oyo bino bolinga bokotisa nga nakoya te naza mpe na piège wana te nao respecte ka mibeko ya juge mibeko ya loi nasilisa peni na nga oyo juge akateli nga nayokaki baburiki mosusu bazoloba eh, chantal libola bapesi ye prison ya ndako yaya bapesi bana na bino prison yango bapesi ngai bapesi bana na bino nazotuna bino te bamosusu bayaka temoin ala bakangaka kamba bakangaka lipasa na nga fani kembo bayaka kobima batemoin awa bazolobaloba lipasa na ngai ye wana bima libanda bomonake te saki ya gucci ekima te ya licharmel ekima te ya, ya, ya louis vuitton ekima te toza kaka Tozali neuf mois na ndaku Fanny akowuta Suisse aya tali nga naza na ba heure na nga na lobima na ba heure na nga na lokota ba prive nga droit ya liberte moko ya muke eya yango bozo koka te yo lokolo combinaison yango esui yo yo bako refoule yo na kisasa oza na yo yo ba plainte ndenge ozala na ba plainte ebele yo oke kisasa te nayoka kutu mawa na boya koporte plainte fo nasala lelo plainte mpo nga nakoka koporte bato ba plainte te Naza le fils oyo na pota ata osali nga mabe ata ofingi nga ndenge na pota bato ba plainte te yango moni nzambe mpe abundeli nga mpo na memaka bato na justice te yango nzambe yana mpe abundeli nga nzambe abundi bituma makasi yaya ezalaki na place ezalaki kobatia nga bracelet te nake prison nani alobi ko mwana autiste bakokanga lokuta a eza mboka loi ozala na mwana autiste ozala na mwana kizengi ozala na mwana ya bebe auti obotama na maternité lelo soki osali peine bayebi okende boloko oke boloko ba juge baza na ba dictateur baza na ba famille d'accueil baza na ba biloko nyonso boti koloba makambo lokola ba bourrique awa soki babi okende prison ata oza na mwana ya une journée abimi na maternité okokende ata oza na mwana endika mpe atangaka soyi okokende mpo eza na bato oyo bakotikala kosokipe na bana wana ok donc boyokaka biloko ayoka te na bachinois naza na bino awa naza na bino bachinois bobeti bordure na ntongo so nazwi temps comme bolinga bolingi bodiembela nga na succès mpo bino bozodiembela nga mama bino makambo eza te chantal bola makambo bino bola makambo te oyoki yaya makambo eza te bachinois nabuka mama na bino yango bino boyina ngai siko telema mama bino nakomisa ye mutu nabebisa ye mutu tala abosana meme koyebisa ko, ko mwana ke mwana akendaka klasi il faut azala propre na couche na ye abebisi ayebi susu te nateta ye mutu nazikisa ye cerveau tala mwana alataka duduni tala duduni monene duduni bato balataka na malili libanda soki malili eza mwana bango moko batya ye duduni batya ye duduni batya ye susu kushi batya ye susu kaleso likolo bino bokofinga trevis bokobungelaka mwana nanga trevis aleki arienta na kitoko aleki mpe na mayele mpe na sagesse ok ndako oyo eza na mwana autiste te eza na mwana bipolaire te eya na mwana bacoriente bana bino basumbaka mwana moko mayele eza te mwana 3 aza na mayele te mama aza na mayele te akomisa mwana soin mwana akendaka toilette mwana azokende klasi na mwana alataka kaka kushi bana baburiki. En plus aza likolo na nga, aza mwana bourrique, aza mpe mwana oyo papa abandonna, enfant abandonné, mwana makango, tata asundola ye na bubebe, ayoka affection ya tata te. No wana service azalaka na tata na ye, bwa bato maboma bino. Tata na ye abengaka mwana champion. Yo ikula abengelaka mwana reine mokonini salaka be mwana la princesse, babengaka mwana la princesse te eh. Mwana azanga tata kobenge princesse, mwana baflamingo bakota nde na flamingo ya boutique mabe, bakota nde na flamingo ya gâteau mabe, bakende na flamingo ya chocolat mabe. No moexpliquer bato nini kasi bakobanga bino. Ngai nake banga bachinois, bato nalalisi, nazangisi kimia. Boza na kimia te, boye bokomaka agité. So boye bozalaka na stop na posa na ngai teke bino bofulaka bato. Bokipa mamu nanga pwani, bokipa mamu nanga pwani, tosolola bino vérité. Bokipa mamu nanga pwani, soit disant ya botielaka na bacadeau, nazwi stop, botia na bacadeau. Vie na ngai yango Leti Buchi, vie na ngai ya bapublicité, vie na ngai yango oyo ya Leti Buchi, ya vie na ngai bapublicité, ya vie na ngai mafuta bakrame ya Leti Buchi. Na bozongeli vie na ngai koteka bamafuta, bavie na ngai ya baleti Buchi. Ya boye na bordure, natindiki bino bordure. Mikolo nafandaki na ngai, naoteka bamafuta na ngai, natumboli mutu te. Yo Karine, yo lokolo combine ngo olakisangaki, yo nde oza danger, yo nde ya kotumbolanga. Nde bakosi bino na na droit koloba te, kosala bavideo te, nde bakosi bino. Bordi bokozwa a nga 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 bino na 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 tribunal, nga bino tama na tribunal na mamu na bino, nabundisi bino, nazokisi bino, nakotema ndako na bino. Ah, nazoganye kaka bino. Bordure bokoyoka ngo awa, osompa kofingama o Charlotte munduki Ariata okuta alataka duduni. Boexpliquer bato nini? Natouche wana pede na mosusu wana ye Arma, natouche ye mpe natouche kizenga ndeko na bino oyo ayana aza ta ntina te. Nazomoneka ndi ye transparent, natouche ye, natouchele bino ye, nalelisela bino ye. Bolela lisu, bolela, bolela na bimpiatu na bino wana, bimpiatu na bino wana. Nzela folele se toboko na Kisasa, batobola ede nzela folele na Kisasa. Eya mwasi na bino oyo bobengisi na ndako wana, fi garçon na bino oyo oza na ndako wana, oyo aye na ndenge nde bozobeta toloka oyo biso tobengisi bengisi ya bino mpo bobengisa, mpo boza ebele. Tata ya bino moto apasi, tata ya bino général mokonzi moto apasi, babotabota bana lokola bamaki, asundola bino. Nga lokoka, nga lokoka, nga lokoka abotaka ngai, abengisi mwana na poto. Toza mibale te na Kisasa. Tata na nga abengisanga, toza 10 te, toza 20 te. Tata na nga abengisanga, ezala mbala suka mpe mbala liboso. Bachinois na makambo na nga, bino botyaka, botyaka mutu eh. Mbala ya suka bosala makambo na bino, botika nga nasala makambo na nga, botika nga nateka biloko na ngai. Boyoki? Botika nga nateka babiloko na ngai, nasala bapublicité na ngai ya baparfum ememelaka nga mbongo. Bolekaka so na nzela na nga te, bolapa nzela na nga. Avant boyela makambo na nga, botala mwana na bino wana asumbaka na kushi, alataka kushi, mwana age ya 3 ans. Ok, boza na baéducation, fo bopesa bana na bino na kati ya bandako ke bolobelaka mwana nga Trevis. Ok, mbala ya suka mpe mbala ya liboso, mbala ya suka mpe ya liboso, nazoyebisa bino. Mbala ya suka mpe mbala ya liboso, bokina nayebisi bino, soki bapesaki bino mwa confiance moko boye, assurance moko boye ke ndenge eza na tokoki kofinga ke banda lelo ti lobi tofinga, korépondre bino te. Bapekisi ya kofinga, bapekisi ngai makambo oyo, bapekisi ngai kaka na moto nazalaki na ye. Oyoki? Allo? Mais bien sûr, bien sûr, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Soki bofingi Trevis autiste, Ariata opas autiste, ayebi koloba te. Il faut mama na ye arépéter na age ya mwana, fo barépétele ye likambo. Nga Trevis atangaka, soki Trevis tangela nga 1 na 10 na anglais, azotanga. Mwana nga akendaka classe, bozo comprendre? Eza normal na poto, eza normal. Soki mwana aza na souci ya koloba, c'est normal, bakotinda mpa baorthophoniste, bakotinda mpa bacomotricienne. Yango nayebisaki juge, mwana ngai na minute oyo toza mwana problème, azalaka na problème, pardon, mais tellement baséance ene ezwaka ba 5 ans, ba 4 ans, azokende toujours séance. Yango mpe ezosala mwana azokoma mayele, ezosala mwana azoloba baanglais. Zoba bokomisaka neti chaussette mpo nawutaki jugement. Donc motu nyonso wana doit kosumbela ngai na motu mpo nawutaki jugement, mpo naa na boloko ya ndako te. Naza na boloko na ngai ndako, naosala. Juge apekisi ngai kofinga te, na kofinga bino na ndenge moko bokocomprendre. Mpo na koyeba mosusu, juge apekisi ye balive po bata maboma e na nango oyo leta apekisi ye likambo ya asali yango, asali seke na azobazoba. Ngai juge apekisa nga live, apo nafungoli su live, naloba seke na fi moko be nalingi vie ya bana na nga te. Juge ayebi ke nasalaka na réseau sociaux, juge ayebi ke nabetaka bordure, juge apekisi nga kaka na mutu ma. Moko oyo ntina kokufa, nakoprochaka ye te, nakoloba makambo na ye te, mpe nakosalela yango, c'est tout. Le reste, naza na problème na mutu te. Bordure, bokozwa bordure ebi ofinga ngai ndenge nde navandi nie, nakangeli bino maboko, naotala bino sia.